Mbote na balandi na biso ya Kianzila TV na kati ya emission na bino oyo bosepela na kolanda oyo bengami na École de la Sagesse Congo na molobeli na bino Mama Congo Kumbu na yango topesi bino mbote lokola boyambi biso lisusu lelo na bandako na bino to bandaki sujet moko yango tomoni ete to sukisa yango to clôturer sujet yango po to leka na makambo mususu to lobisu na likambo ya 5e président prophétie eloba 4 président ndenge toyebi prophétie ya nani ya Fumukimbangu aprophétisa po na mboka na biso Kongo mboka na biso eza na mabomba mingi oyo ezali na kati oyo esengeli na biso penza kokende presse te na kolobela yango fo kofanda kosenga penza mayele bwanya pona ko juger makambo mususu po makambo mususu oyo ezokokisa malelo ezokosutukisa bato yango tozonga na sagesse na biso Kongo tokoyeba kokundola makambo mususu oyo ebombama po Kongo wana ebombi makambo ebele oyo ezali koya malembe. Alors soki oza averti te ozali na molimo oyo ya tata Nzambe te mpungu tulende azali kogide te tokomipesa kaka na makambo tozomona kofingana boye. Alors biso tozali kozonga kaka na kibo biso mpona to comprendre lolenge mboka na biso ya Kongo ezali ya mbote mbuta mikiango mbote Mama Congo Kumbu mbote na balandi Kianzila TV mbote na bino bayengi na bino mbuta ozonga lisusu kati na biso omeka nanu kosolola na biso likambo oyo otikaki biso na yango oyo lobelaki biso likambo ya 4e 5e président tokomi na 5e président sikoyo po toboya te si toboya te tomoni deja ke Mbuta Félix Tshisekedi aza deja wana na mikolo ezoya akoprete deja serment de cérémonie ya investiture na ye ekosalama lobi yango tolobaki na Mbuta azonga asosolisa biso po biso bana Kimbangu prophétie pe etambola moto na moto pa azali kofungola ngo na ndenge na ye Mbuta pe ozali na boyebi oyo ozali na yango ndenge otikaki biso lobaki bato mingi baza mpe découragé prophétie yango ebimi neti lokuta bongo Mbuta lelo ndenge toyambi yo tolingi ete yo limbolela biso na ndenge yo yebi tokomi wapi na ndenge ya prophétie tozali wapi yo oyambi yango penza bongo ezali penza bongo ete Mbuta na biso Félix Tshisekedi ye wana penza ye kosilisa masolo ou bien kokoloba na biso bon Mama Matondo na ndenge kopesa ngai parole Matondo nazana esengo mingi mpona komona prophétie ekokisami bato bakomona neti ko prophétie ekokisami te bakosaki biso mais eloko na kolobaki no na balandi ko baza kolanda ngai yo moto ozali kolanda ngai mama bienga filo na Suisse prophétie ekokisami esali mwa mbilinga mais mpona loba nanu na koexplike boye Congo ntango alobi Congo ezali kombo ya Nzambe Congo ezali kombo ya Nzambe ezali mo tata mokili oyo akeli likolo na se yango abengi Congo. Alors mboka na biso wana ezali Congo so komi bakongo na ka na sete mongile toujours ya kaka po abumisa biso po achange akuti yango na ka yati yango na se baza kotrope biso kaka sasa oyo donc po tobungisa bango mingi omoni d'abord na kotalisa na munene na Fumukimbangu makambo oyo Fumukimbangu asala na mokili mutu moko te na monde asala yango makambo oyo Fumukimbangu asala na mokili oyo ezala kobala na Asie Amérique Océanie Europe ozuni Australie mutu moko te aleka na mokili oyo asala makambo Fumukimbangu asala otala kaka mutu bazuye bakatie mike batie na tono batie asi bakangi basude tono babwaki na mai me mutu na bimi atamba bakataki mike badingisaki bakati na bambeli po soki batie aside po mbala moko asi kati so batie aside na kati bakongi te normalement mutu akobika te
mais bamoni que non après quelques minutes on attend le kolama yo de mutu moko sala wana mokilité fumuki mbangu alamusa batu basala 30 jours na mabele aya bingi na komona bimi atamboli asala yango fumuki mbangu bakanga ye amonani 7 kimbangu amonani na Angola amonani na Europe amonani na Kisasa asaka na prison makambo belo fumuki mbangu asala oyo mutu bundu asa kusosola te donc mbuta ndingi koloba eza wana to loba ete fumuki mbangu ye wana nzambe po nana ko sala makambo boye Maman, il faut mutu bundu akoma ko luka ko sala recherche ni surtout maman faut ko sala recherche ezaka ate que non olamuki omelimai ole oke musala ozongi faut mutu bundu akota muindo soki comprendre que non Congo ezali mboka ya Nzambe kombo ya Nzambe fa comprendre que Congo wana ezali mboka ya Nzambe Congo wana ezali mboka ya kimbangu eloko moko te ko sala na Congo soki kimbangu a permettre yango te mama eloko moko te ko sala na Congo soki kimbangu a permettre yango te kimbangu azali mutu lokola mutu te fumu kimbangu tango bakangi na le soko prophétie tango bakangi fumu kimbangu bakanga ye amema 37,000 familles na boloko 37,000 familles oyo bakende na fumu kimbangu na boloko bani ko kufa likola fumu kimbangu alors na Congo tozali na 4 peuples. Pourquoi il y a 37 familles en gros? 37,000 familles. 35,000 familles. 37,000 familles. 37,000 familles. Bakende ki wapi? Na bolo kwa mwela ki wapi? Ba on surtout ana bakende na Lubumbashi. Ale basala ki penser que partout mais on va bolo ko kotaka bolo ko longo, on va kanga ki na koma fungi mbangu. Donc 37,000 familles en gros po bakanga ka ye na mbanza tsanga na ba Congo kuna. Oyo bele to bengi ba Congo. Donc na ba famille oyo bakanga ki ye na bango. Bazalaki ba famille kaka ya ba Congo ndengi mingi fumukimba zo de ma plus pour ba Congo ou bien 37,000 familles au niveau lobela bazalaki toute tendance confondue bien ba tribuni ouais ça va table na expliquer quoi ta mati ça va table na expliquer on doit comprendre pour le on zoloba na bana Congo c'est très important pour na ngali très important pour na ngana bo ke binyoso kanga téléphone na yo tiango na bonus avion yo kanga na bo ke binyoso tout Fumukimbangu bakanga ye tango atelami Fumukimbangu aningisaki mokili mopimba batu baotaki bauti Angola bauti Cameroun bauti Gabon baotaka partout na Congo tozalaka na 4 tribus minene tozala baluba bakongo baswahili na bangala alors na kata 37,000 familles wana basalaki bakongo bazalaki bangala bazalaki baswahili bazalaki baluba bazalaki. Donc, ça le chiffre 4. Donc, 4 tribus. 4 tribus. Ça le chiffre 4. Alors, Fumukimbangu, dans la prophétie à 4, et c'est là qui, nous sommes qui passe, chaque tribu qui passe, il fait sur les foot na yango. On va dire chaque tribu qui passe na yango, il faut être sur les foot, na yango. Yango, à Kaboula qui pouvoir, na 4 tribus wana. Ah bon? Na 4 tribus wana. OK. Yango ça le chiffre 4. Mutali boso azaki pouvoir azaki muta kasavu. Asa mukongo. Tozolanda. Mokili euti na bakongo. E bandi. Na bakongo. Yaso. Ingeta. Maman la ngata. Donc numéro 1, mukongo kasavu azi pouvoir. Asali oya kwa sala ne lekona wana akufi tala lewe akufi pouvoir elekina epaya bangala papa Mobutu azu pouvoir to comme na deuxième président de bangala qui basu le foot na bango tangu elongo ba bangala et classe ekai paya baswahili basu pouvoir lokola ba mindele bayebaki po mundele ali fumango le kabiso ko le musika mundele ali prophétie ko le kabiso donc tant biso to la pongi to bela masanga to sala bambias na biso viva la musika wala son le jibe mpiana mundele aza ko veiller pour makambo kimbango alobaki pona Congo ko salama tant to comme la troisième président Kabila le père
mundela susu ngabia bakomi pembeni bakuma na silulu na bango bokomona po silulu eza lokola promesse na bango yango bokomona sika sikoyo tango mission ya la Kabila papa ezalaki po eya kokabula biso na mindele ya iba kabula biso na mindele po 4e président tribi oyo asuka nde mutu esukisa bakamiso to bamindele lokona bayabaki yango baluki po basala ye mabe bokomona kaka titidi na ye aboyaki mindele abana komanga bango respect mais lokola papa na mission na mabele ya liboso lokola papa fumu mbanza mwana fumu kimbango papa fumu mbanza yango komona keno asalaki to akutana na Kabila le père mpona kopesa ye protection yango komona keno atiki nkamba aye tina kisasa aketina ndako na ye mais ayabaki ye te kokutana ya papa fumu mbanza na Kabila le père ezalaki mpo apesa protection apesa badirective po ye ayabaki nde makambo nini po bango bayebaki Congo ndenge nini ezotambola yango mpona misu tu mpo bayangenda loba ekokisama yango okomona ke ntango Kabila akotinda mwana na ye aya na nkamba mpo akutana na papa fumu mbanza yango papa fumu mbanza akokotisa ye na mausolée po changement wana esalama po Kabila akoya kokufa te soki mokila molimo eprepare mutu mosusu te oya kokontinue mission wana alors ntango Kabila akufi ifale kaka mwana na ye po asala continuité ya mission na ye wana oyo etingameki na 3e étape wana yango tokomona Kabila ntanga ye azalaki mpe azalaki mpenza na ndoyenga te azalaki mpenza mwa malili me ntango bavwala balati ye ntango makambo mpenza efandi na place bomoni makambo oyo ya papa ndenge aka continue yango ya kosukisa mindele alors lokola bamindele bayebi ke non bacomprendre bayekomprendre na retard mama bakosala nini bakokomplike mutu Tshisekedi mpo aza pouvoir te au pouvoir c'est ce qu'on fait quoi la tribu ya baluba mindele bayebaki ngeno baluba fo za pouvoir na 2011 quand basali ba élection na 2011 papa Tshisekedi azwaki pouvoir 100%. Azwaki pouvoir il fallait afala na kiti wana autant pour pouvoir ya Kabila esilaki na 2011 na mokila molimo pouvoir na ye esilaki na 2011 il fallait quitter le pouvoir. Mais au moment de cette situation, le gouvernement de Papa Tshisekedi a eu recours à la ville qui est Papa Daniela. C'est au comment je me président dans Boka Oyo. Ah, le Papa Daniela laquelle qui Papa Tshisekedi. Au comment président jamais na promotion qui dans la masse de la prison. Tshisekedi moyen afin de malgré après seulement nanda unaye mais azu amoni kwa wana te. Alors le gouvernement est non mutu kaka a remplacé pour kaka muluba ko pouvoir ko kaka muluba so muluba mo ka préparer ya ko pouvoir wana te yango okomona eseme ki Kabila asa wasu intérim ya Tshisekedi asali intérim amemi yango tina 2018 pour nini pour no so te ko préparer mo na o Tshisekedi yango okomona ke no aso matériel mbangu akomi président assemblement donc asala ko kota kela si pour la nini akoma mi po aya ko pouvoir état que luba alors si ça prophétie donc chiffre 4 na solo sikoyo chiffre 4 alors le rôle sikoyo bindele ba comprendre ba comprendre ba moli no popularité ya Félix Mati niveau de bon, comparé à 2016, si avant Genève, comment on est surtout à Yabaki qui convoqué, on a président de la commencé à aller Félix Tshisekedi pour arranger le problème de la qui est mini. Caméra a un tout pour une caméra, va se comprendre que c'est mais Félix est à l'équipe de 100%. Il y a un moment où on a créé ce système pour pouvoir qui me se le voit et que ça m'a dit. Il y a un moment baya kosala réunion oyo ya Genève pona
Mama, soki bamindele babimisaki Mbemba na prison. Esa bo bayeba ki makambo oyo ke non. Il faut bimisa mutu moko akoyako ko bloquer Félix. Oya zape populaire. Ba zape populaire mona mboka. Ozo mona. Mais lokola mokila molimo se décider ki no so profession na kokisama. Yango boko mona ke non. Tama komi et puis Kabila peut-être ata très sage. Bon, azalaki na fumuki mbango. Yango boko mona nengi ablokaki Mbemba. Po soki Mbemba a posteraki atikaki ye yango sala mbilinga okomona asali tu mama eza normalité mama Kabila ngi force o wapi ya kubloke Mbemba ke ainvalide ye to atikali sikoyo kaka ye mokolo kola mutu aki minere mais basali tu bacréer bamindele baki bafandi basali tout baye kosala keno basali eloko na basalaki na Genève. Mais la prophétie est comme un terme fait que ça m'a fait comme un souka nango pour tout que les liboso y'a un bon moment binga que ça la même pour na plus la base. Et puis na Sima Félix muta caméra joueur moya makasi politiquement physiquement ya makasi y'a un bon moment que non ba se retirer na kibondoki wana Genève ba bimi bazongi côté ya peuple bazongi côté ya Fulusi pour prophétie et kokisama yango bomona ke non Félix ayako comme président na malebi nyoso to donc itango balaka chiffre 4 esalaka 4 tribus baluba bangala bakongo baswahili siko mota makambo ni nasonga biso yo yebeli yango wapi ozolobela ngo avec conviction avec précision bambuta nini oyo fanda na bango bakodai yo makambo. Mama, omoni la mission de notre collègue dans le qui monte moyindo a aussi recherche te. Monte moyindo ali motama te. Monte moyindo azo ba kino kiboko ko za kibondoki. Ngala kenaka chaque vacances na kenaka na village na biso na kenaka na cimetière ba koko na ngai. Na ken na sali musala kuna na longi ba matiti na ba banchaba ba makazo na solo na kuna na ngai na zo lopemba. Tumuna ngaba mendele bakena masinje bakoko na bangoti. Ngala kena asili bakoko na ngai. Na kena mai oyo esukula ke bakoko na ngai, mai ya ndembo. Na kena sukoli na meli yango. Donc il est très important pour la contact na ba site. Très important pour ba pesa yo bwanya, ba pesa yo mayele, ba pesa yo zaïm. Donc c'est ça. Faut qu'on s'en bakoko. Matondo Mbuta na réponse na yo. Donc pona ko longola eloko oyo ezali kosala bandeko poti lelo bandeko bazobundela kaka likambo ba misusu pe bazana no kaka sûr que Félix Tshisekedi akofanda kape kaka na kiti wana te eko pona yo surtout biso na diaspora po prophétie elobelaki mingi tozozonga kaka na biso bana oyo tobima tozali banda okoloba na biso nini conseil dino opesa na bandeko oyo tozolanda presque mikolo nyonso to ba émission bato bazo continuer koloba na ba réseaux sociaux kolobela Félix kofinga ye boye donc eza toujours baza subuli ya koyeba ki prophétie kokisami ou bien ndenge. Maman omoni na ngosenga na bandeko balesa militaire obunisa Félix balesa tena kubumisa Félix ali président ya Congo. Parce que bien teki mboka te. Maman, Félix ali président Congo, Félix a teki mboka te. Félix a sauvé mboka. Maman, soko tali na balobi na 4e président, akozala bolenge, akozala na mbongo ebele, akozongisa mboka bomoko, bato bakovivre bien pour à préparer arriver à Kwatulendo. Et puis pour ça que Félix a mon bilaka. Félix a mon poto. Tu connais en Belgique, maman. Félix a des connexions à mon diaspora. Maman, au moins, les locaux de Bitumba, on a besoin de comprendre la montée. Mais la montée, on va comprendre. Oh, Kabila a potoli Congo, a zopoto la Congo na boka bindele. Tala, maman, président nango oyo akanga Schengen. Abengani président européen. Sabena akati bango vola kami 8 c'est trop 4. Il va perdre bon oyo à cette pour la Belgique.
aboyi kuzambongo na bango to kosala l'élection ata ko lega malamu te na la sabine que nous sommes capables. Asa le seul président oyo mindele ba ko bomate. Basala tout ba fatigué Mobutu, ko fa na Maroc. Basala tout ba fatigué Kasavubu. Ba yo sala tout ba bomi papa na ye. Mousse Kabila. Mama basali niso tout ba long e mamba kokite. Asa premier président oyo a passer pouvoir na muninga pa vani na Congo. Ma faut féliciter maman. Au moins il va venir pour la union que makapona oloba, ndele ba bien moi. Ndele ba chiffre 4. Na ba donner na ba na balanga ki ba donc ba pungisa mokila molimo nzela. Basala ki yango tant basala ki 4+1. Kabila na 4 vice-président. Pour la ba ko so basali ndenge wana et au sein de non mokila molimo et comprendre que professeur kokisani po bango basala ba récupérer basala ndenge lolongi na bango. Mais au moins que ça là que non bambuli basala que non mokila molimo récupérer masolo. Maman Félix tozali obligé surtout soutenir hier pour akokisa mission à l'ICA tous on doit sika oyo akokamba komona ndenge ya solo. Ngai naza sûr na la vite 100%. Mais na kotala ni toujours komona bazo kende biloko malamu zo lobi na Congo ya malamu. Mais ako resila ngaka soki to pesi maboko. Surtout pesi maboko ako resila. Mais surtout tela minier pour ba bidela sikaskoyo ba côté sikaskoyo ba recherche na bango. Ba côté sikaskoyo comment ba ko détruire? Comment ba ko punisa Félix? Pour Félix ma ako kuta na ba guerre moko impossible. Mindel ba ko punisa na façon sur tout ba lo ngaye. Bako rester lié sur qui puisse moment tout équier. Mais ceux qui puissent soutenir Félix bako longa été. A Rosala wana a reçu sa mission na iti na suka après to keina mission peut être autre chose là. Kwa tulendo a roya. Donc na kanisi mama na second président na expliquer dans le lengi o batu fubayoka. Donc prophétie ezala nzela, prophétie ebongi. Donc na ça c'est mon moment na yo prophétie ko kisami. Faut se pela que te commence ce qu'on pembeni ba catholique basali tout tout ba longo ba mupe mais nzambe aza munene a l'accident chèque na biso donc tout ça peut dans nzela ya kitoko ya malamu nous sommes na bande ko soutenir pouvoir aux en place pour toke ni boso bon to ko finga na kade to mo buna kade mama atama bakiti mama bos kizanga bande ko nga parle bol bisanga yi bos kizanga yi vérité la limongo ezali impossible failo akoma président comme ko moni ozoluka guerre mama ezali mama to la photo la vérité ezali vérité puisque ezali tout mama ezali tout ya ba communauté. Ngasi ko na osenga soko ba Congo ba police ba Congo na osenga na binobo muta failo sindika dokolo ba Daniel Nchafu ba mbuta Mvemba ba mo surtout na il faut ba sangana ba sala force ya ba Congo po ezali ko yela bango mikolo ko yela ezali ko yela bango tura ya muta Félix Leka e ko matura na bango. Puisque maman ba mbuta na kati ya maloba te donc pona yo tango mbuta to ya mbuta Félix boleka ba Kongo azongi lisusu bien mais maman patulendo akoko bima pe lokwa tozana kati tribu akoki ko bima pe na tribu moko kaka bongo ndenge ni yo bando pointer kaka maman omoni prophétie lobeli ba Congo prophétie lobeli ba Congo tout ça exemple moko le seul président oya banango à quel voyage azongi mbongo na kesa l'état ezali Kasavubu c'est exemple munene na mokila molimo et puis roi Congo ezalaki na nord ama ndako oyo ebombama ya molimo ebombama na nord donc si on continue na kopimaka na nord et le monde va que non
Cotilendo akolata n'importe qui. Akolata Daniel Nsafu, akolata Mbutamutu Mvemba, akolata Mbutamutu Failu, akolata Sindika Dopolo. Mais yango senga bango basala inyo fait la force basa le loko moko. Po watu malape le kumu ya Bakongo. Le loko no senga bango yango le Mbutamutu Failu tina mongo te akene na bitumba. Puisque a perdre ma force oyo akufala bomba yango pona mbala sima. Akaluka pour cela na legi na yeba bomisa basala inyo fait la force pour se la legi pays to malemba lembi. Matondo mingi mbota na ko éclaircir biso na likambo oyo nasi bandeko balandi biso pe bandeko kati na diaspora tolandi mbuta na biso ni piango na ndenge ya ili kufongola biso likambo 4e président na ndenge asengi na biso totika kufingana totika biso nyonso tosangisa makanisi na biso po to soutenir mbuta na biso Félix Tshisekedi oyo akomi na esika yango wana tosengi na biso nyonso penza surtout likambo oyo tozali kobetela sete ya kofingana ya kolobana makambo eza oyo ya malamu te donc tobatela kibomoko na biso peuple Congo ayebani peuple moko aza respectueux oyo alingi batu toyebi makambo oyo soki totali makambo ndenge eleki ya pasi vraiment mais tozalaki kaka po tobungaki mais tozali kozonga malembe tozali kozonga na nzela na biso yango wana tokomi esika tokomi matondo mingi epai na yo mbuta nayebi te soki ozali na likambo mosusu ya kobakisa to liteya moko olingi kopesa na bandeko bazali kolanda biso bao baza na mboka na biso kuna Congo bao bazali partout na monde koleka pe biso kati na diaspora. D'abord ngai na ko féliciter bandeko na ngai ba résistant bazoro bamutamutu zoro bilele bamutamutu babe masomo mutamutu odon muta nangai bokecho oyo abundi bitumba makasi mutamutu surtout Malte Sali aujourd'hui après les bazali belé parce que bitumba oyo de komi place de komi zali pour na force na bino bo jouer rôle nene na bitumba oyo parce que ba blocage bo sali mongele eza makasi mingi ko bini bo compliqué pour force oyo et outil penza en Europe donc tout on a fait un merci mingi merci parce que yo le rezo lo babuye ba pasi oyo bo moni ba pasi oyo bo moni bulinga technique ka ndenge wana toza susu na moment ya kosala match te toza susu na moment ya kofingana te tomona moment ya union fait la force tokosamaki mingi monsieur na bino yango école de la sagesse Congo tokosama susu mingi te émission na bino ye kaka po elamusa bino po eteya bino lolenge nini bakoko na biso batambolaki lolenge nini tokoyeba ndenge tokotambola tobengi biso nyonso tu bana Congo toya koyekola oyo ezali boyebi ya biso bana Congo boyebi kelasi ya boyebi mayele ya Congo ya bwana ya Congo yango sikoyo tofungoli miso tobengi bino boya na émission na biso bosabone massivement mpona kolanda mateya oyo ezali ya bakoko na biso koyeba lolenge nini bango batambolaki bosabone mingi 2019 ezali Kanzila TV eye pe la musayo ozonga na nzela Kanzila TV mission yango oyo mpona bino bana Congo tokosepela koyamba bino Kanzila TV nde chaîne na bino Kanzila TV fin ingeta